africaine, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango. Natondi bino botondi, bandeko bonso balandi ya émission na biso mokolo ma lelo. Kasi yambo ya moso, tozali na esengo ya kopesa bino bambote ya mingi, bambote na bino nyonso, bandeko balandi ya émission na biso mokolo ma lelo, pamba te ntango nyonso bozalaka mpenza bongo ya mingi mpona kolandaka émission na biso mokolo mwa lelo. Émission eyekelama na ntina ya kolimbolaka manaka na biso bayindo to mpe calendrier africain, pamba te manaka ezali lisanga ya bangonga, mikolo, babopemi, basanza mpe bongo mibu na kati bongo ya mokili. Soki lelo tokolobela bongo manaka to mpe tokotanga bongo manaka, ezali pamba te lolenge bambasi bazwa bongo mosala ya kobalusaka mabele na lolenge mibale, na lolenge ya ndwelu muka to mpe na lolenge ya kindu muka. Yango ezali kosunga biso po ete tokoka bongo lisusu komona mokolo to mpe bileko awa na kati bongo ya mokili na biso, mpe bimpale nyonso oyo emonisamaka na kati bongo ya mokili na biso. Bandeko balandi, tozwa bikomi elongo na lokasa mpona kokoma mpe kosimba manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Toyeba ete lelo manaka na biso bayindo tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa 26 na bopemi na biso ya sambo na sanza ya 12 na eleko ya kisiu na mobu 137. Lokola tomesana ntango nyonso kobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya, toyeba ete kolandela bongo manaka ya bapaya, lelo tozali bongo lundi le 17 août 2026. Soki tokobalisaka manaka na biso na manaka ya bapaya, toyeba ete ezalaka nango kaka mpona bososoli ya malonga ekoka bongo na kozala, kasi mingi ya ntina ezalaka nde kozwa manaka na biso evanda na kati ya babongo na biso mpe etikala bongo libela na kati bongo ya kozala na biso. Tozwa manaka nyonso to mpe calendrier nyonso oyo bapaya bamemeli biso na kati bongo ya mokili na biso, tozongisela bango yango, pamba te ezali te kobalana na kozala na biso na kati bongo ya mokili na biso. Kasi manaka na biso yango nde ezali bongo kobalana na kozala na biso awa na kati bongo ya mokili na biso. Na kati ya manaka na biso bayindo, tozalaka bongo na mikolo 4 na kati ya sanza moko, tozalaka bongo na mikolo 26 mpe babopemi 7. Na kati ya mobu mobimba, tozalaka bongo na mikolo 364, tozalaka na babopemi 91, tozalaka na basanza 13 mpe tozalaka bongo na bileko 5. Kasi toyeba ete tozali bongo na eleko ya 4 na kati bongo ya manaka na biso bayindo, oyo ezali bongo eleko ya kisiu. Eleko ya kisiu ekosila na sanza oyo tosili bongo kozala na yango, ezokende mpenza bongo na kobenda bongo suka na yango mpo tosilisa eleko oyo to mpe saison oyo tosili bongo kozala na yango. Bokoba kozala toujours branché na kati ya Vom Télévision mpo boyeba saison nini tokokota. Bandeko balandi, biso na bino tozalaka ntango nyonso na kati mpe tosala makasi ya komaîtriser manaka na biso, tosala makasi ya koyebaka mikolo ya na kati bongo ya manaka na biso. Tosukaka mpe kaka wana te, kasi totombelaka bambotama elamu na babotami na biso nyonso ya mokolo malelo. Nde na yango totombe na bino nyonso bambotama elamu, tika ete kimia olongo fumuki mbangu ekoka na konokela bino okati ya mabota ma bino. Nde totalaka mpe bongo lisusu video du jour oyo basili bongo kolengela biso na mokolo mwa lelo. Tolanda bongo, na nsima tokozongela bino. Sikoyo koya ya Bachinois awa eza mpona bolamu na biso to mpona baintérêt na bango? Intérêt na bango. E ba stratégie oyo bango baza ko arrêter bino bokoyeba yango te, sauf religion africaine, parce que spiritualité africaine nde ko inspirer ba africain mpona koyebisa mpo etala mayele baza kosalela eza oyo na oyo na oyo. Alors mpo bo déjouer yango, ezosenga oyo na oyo na oyo. Yango ezosenga bato tobanda esika moko, tosolola makambo oyo. Me bakoyebisa bolanda ye te, e aza ndoki, e aza moto ya bokoko, aza moto to bazosala bongo mpo bolamuka te. Omoni, me bato oyo bazoya awa, ba indien bazoya awa, bazokoma ba patron, ba chinois ba patron, tokosuka wapi? Eza ba stratégie ba arrêter. Baliko balanzi biso na bino, tosi bongo kolanda mateya mfumu Kusu Kia Muzala Mpanda na Ngula. Ntango mokonzi basilaka bongo na kotalisaka biso na ba émission na ba milulu tozalaka na yango, toyokaka mingi mpasi na motema, pamba te kobonga ya Congo ezali bongo kobonga ya Afelika, kobonga ya Afelika ezali bongo kobonga ya mokili mobimba. Yango ntango nyonso lokola bapaya bayebi ete Congo nde ezali bongo source ya kobonga ya bayindo to mpe ya kobonga ya lobiko ya bayindo, balukaka ntango nyonso koya ko coloniser mpe kokotisaka bongo kilikili na kati bongo ya mboka na biso. Biso bayindo totika nko, toyoka mfumu na esongi ya nzila, pamba te tobima na bowumbu, tokɔta lisusu te na bowumbu oyo baloposo mosusu bazoluka koya kokotisa biso na kati ya mokili na biso bayindo. Mpe mpo na baye oyo bolandi biso na nsima ya ngonga, boyeba ete lelo manaka na biso bayindo tozali bongo mokolo mwa nkenge 26 na bopemi na yango ya sambo na sanza ya 12 na eleko ya kisiu na mobu 137. Soki bosepelaki bongo na manaka na biso ya mokolo ma lelo, boyeba ete moto atambwisaki bongo manaka ezali ya bino ndeko Manda Bwanga. Ebongo na nsima ya kamera nasongamaki bongo na Nemakaba elongo na ndenge mafuta kenge. Nazongisi matondo na basali nyonso ya Vom Television, mpe nazongisi matondo na bino nyonso bandeko balandi, pamba te bozalaki bongo ya mingi na ntina ya kolanda émission na biso mokolo mwa lelo. Natombe na ngai na bino nkengelamu na mabota. Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Calendrier africain, manaka ya bayindo. Calendrier africain, manaka ya bayindo. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango.